Tomoni Koffi Olomide oyo aza bongo double king, aza susu trois fois king, oyo abimisa ngo bastar maître de double de mer, eh, abimisa bastar ebele. Komona ye lelo amemi bongo bajournaliste mm. lokola Prince Bakali, bon séjour déjà na Bruxelles na Killer qui laisse mon vieux, donc euh, bafestation na bino na moko ya porte parole na ye na nkombo ya Rambo, amemi bango na poto mpona toujours kosala kaka mambo ya miziki ya mboka mpona ekende liboso. Koffi Olomide, comme Grâce alobaki, mosala efutaka, mosala nyonso efutaka, efuti, bazomérite, bazomérite, bazomérite yango wana. Voilà, félicitations na bango parce que on a vu le fruit de leur travail, on a vu le fruit ya motoki na bango, donc euh, félicitations. Biso mpe bapetite toza wana, tolandaka lokolo maleme maleme. Bayaya oyo baosala mosala malamu. Bien sûr, bien sûr. Somo. Bien sûr. Kende ana ye kadogo, vie sourire ye, ana ye lokolo pete, aza motu mpe ya chance, yango wana bomona nde aza ndaza. Mais ana ye kadogo bazalaka kaka agité, agité, agité lokola motu babaki ye pilipili. Somo. Félicitations na bino file mpo bino file abali, eh. Félicitations, malgré tomoni bafoto, bafoto ekomi kobima, ozalaki na mutu boye, otiki okomi na mutu boye, mais bon, eza na yo vraiment vie privée na yo, papa, continue. Non, mais sala na promotion ya mosala na yo, toyoka nao mpena musique, tika nao Fabrice tranquille. Omoni nde Fabrice avandi wana, tika pene na kobala te, pene nde eza na esili. Bino banani botya po na vie ya Peniel wa banani? O bato ya mokili balobi point, Nzambe afongola. Peniel, sois forte. Peniel, tika babétise, kota hôpital psychiatrique, balongola o bamaladi ozala na yo na mutu, ozonga mutu, obokola bana na yo. Merci. Avec un grand plaisir ya kokutana na bino susu mokolo ya lelo, bino baabone ya Cleboa oyo bozalaka toujours pene na biso, bozalaka toujours na actualité r. Tofungoleli bino baimage parce que lelo toye susu na mambo ya sika, toyeli bino susu baimage ya sika na oyo bino bolingaka vraiment comme actualité. Bokende yango mosika te, toza toujours dans l'actualité, tolobela mambo ebele oyo ezokose passe na monde ya musique, na monde ya bapaster, donc en général. Naza bongo awa na plateau na ngai na moko ya baanalyste na nkombo ya Tendresse Pamunis Lolo. Toza na ye awa, tosola na yango ete nakotie na plateau na nga na kopesa bamerci ebele na équipe technique mobimba ya cleboa.com. Namoni bongo mon réalisateur Jordi, baza bongo en collaboration na mon réal Steve. Soki bozomona baimage ya kitoko boye, bango nde bazosala bomona biso. Merci ba ba merci ebele na ma patronne, eh, boss Lady Pichu Mangaya, napesi yo bambote bisika ozali na confort na ngai. Prince Bakali, bon séjour na yo na kati ya Bruxelles, eh, mosala nde ekomi komonana, mosala efuti yango ememi yo ntina Bruxelles. Bon séjour na yo na Bruxelles, Nzambe abatela yo, opasse baséjour na yo kitoko, mamutu eleka bien. Eza bongo votre présentatrice Sara Libutela naturel mwana mongala. Naza bongo awa na plateau nga moko te, naza bongo na Tendresse Pamomis Lolo Montréal. Ekosala ngai elengi ofongola bato bamona ye, bacomprendre nini oyo Tendresse Miss Lolo aye nango lelo na émission na biso, aye nango lelo mpona baabone ya cleboa.com basepela na yo vraiment. Bonjour Tendresse Pam. Bonjour Sariana Limbute, bon, bonjour na baabone nyonso ya cleboa.com, bonjour na madame Pichu Mangaya. Ah, bonjour, bonjour, bonjour na bino nyonso baye bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo ya lelo. Merci, merci Tendresse Pam. Tofongola makambo yango biso toyeli na minute oyo ya kolobela mpo esepesa mpe bato ebele, esepesa lokola Paradis Secret de Londres, la plus belle femme de Londres, esepesa famille Molumba mobimba, esepesa na baabone tout ya Cleboa oyo bazotala biso na minute oyo. Tendresse Miss Lolo, tomoni mambo ebele eleki na actualité, bato mpe déjà balobeli yango. Comme eza actualité, il faut toujours tovandela yango, tolobela yango toujours. Actualité esilaka te. Ferre Gola Jésus de Nuance aza bongo grand artiste ya mboka na biso oyo asalaka miziki na ye kitoko. Pendant baane ebele abimisaka album te, aza bongo na préparative ya deux albums. Oyo azobimisa, abombi nanu moko, mais abimiseli biso Dynastie oyo déjà tokomi koyoka banzembo nango oyo asali. Eza mpe banzembo moko kitoko vraiment. Bafélicitation ebele na Ferre Gola. Mais eloko moko ezocircule mikolo na réseaux sociaux, Ferre Gola alekaki na émission ya confrère na biso na nkombo ya Israel Mutombo, oyo mokolo ya bosolo na politique. Israel Mutombo atuni Ferre Gola soki ayebi Nana Ketchup, mwasi ya Fally Ipupa. Ferre Gola alobaki ayebi ye te, mais bato ebele basepeli te na réponse oyo Ferre Gola apesaki. Pourquoi Ferre Gola alobi bongo? Étant que yo kozala moko ya baanalyste, oza mpe journaliste, okoki koloba ni est ce que Israel Mutumba azali kaka censé ya kopose Ferre Gola question wana oyo créé lelo bapolémique, etomboli lisusu mambo ebele? Bonjour déjà. Mpona obanda, album Dynastie eza wana, botélécharge yango. Dynastie volume 1 eza na bamama na banzembo na nga gaulois te, mais naza na service ya culture na biso. Donc déjà tokomi kopromouvoir album Dynastie. Eza wana, bapano ekomi da partout wana, Bandal, promotion ezosalema makasi makasi. Bokende na Ferre Gola Forever, banzembo eza wana, album eza wana, tok tok eza, IGF eza, pike eza, marathon. Banzembo eza tellement ebele, bokende koyoka. Banzembo eza tellement ebele que bokende koyoka. Bamoureux ya bonne musique, bokende kosavourer Dynastie volume 1. Dynastie volume 2 mpe ezoya, mais sortie d'abord officielle ya Dynastie volume 1 nde tozo préparé, enfin bazo préparé, parce que moi je suis pas avec eux. Bazo préparé, basala yango concert ya sortie officielle. Fait déjà Israël Mutombo ene na biso mbote place ozali mpe, c'est un type très intelligent. Israël Mutombo azwaka micro te lokola peut-être bayoutubeur mosusu na bayoutubeuse mosusu. Ozwika babiso, par exemple Sara, sima micro, sima micro, nalobi moi te. Il a étudié ça, ayebi déontologie na ye, ayebi ndenge nini omemela émission na ye. Na nga na yo, moto alakisa Israel Mutombo mosala ate, tu comprends? Donc ayebi mpona nini mpe apozaki question wana, ozo comprendre? Donc mpona oyoka mpe bato balobake 45 % ya émission wana Ferre Gola alobeli kaka makambo ya Fally, c'est faux. Ferre Gola ozwa 45 minutes abanda olobela makambo ya Fally mpo na nini, tant que ye mo aza na album sur le marché? Omona teke eza na sens te. Donc Israel ayebi makambo osala. Israel a mokolo Ferre Gola ayebi kaka ese nana anani. Amosa Fally Ipupa. Après? Aza star, azali Asalaka nini? Influenceuse na nini? Azala ata na compte te. Je te dis, Nana elle n'aime pas ça. Ana compte Instagram te, a influenceuse neti na nini? Na babilo ndenge aposta wana, esala ye ke bato bayeba Nana akendaka. Nana Ketchup, Nana Ketchup Bafana aza madame ya Fally Ipupa. Nga na yo nde fo toyeba yango, mpo nga na yo toa bafouinese, c'est-à-dire que toa bajournaliste, tofuinaka, tolukaka partout. Mais Ferre Gola n'est pas censé oyeba. Il fallait ndima kaka ke oui, je Bozondimisa Josi. Fally Ipupa. Bozondimisa papa Hervé mamba bongo point. Mosa camarade na ye, baleka na ye na Quartier Latin, bazalaka mpe kovivre. Tika boye, bayoka sadete na gaulois na. Je suis pas gaulois, gauloise pardon, je ne suis pas warrior, je suis nulle part, tu vois? Je suis né na ye koloba na wana mpona culture na biso, mpona musique na biso. Na amoureuse ya bonne musique, na mélomane. Ferre Gola azaka obligé oyeba Nana te. Bon, supposons que Ferre Gola ayebi Nana, pardon, est ce que il faut ndimeka? Ne s'appelle te. Ah, n'importe quoi. Il n'a pas le temps ya kokende kolukaka na bavie mpo wana ekomi vie privée ya artiste. Ngai na yo nde fo tolukaka. Ferre Gola n'a pas le temps oyeba artiste azala na mwasi boye, akoma obima na. Non, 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 il n'a pas ce temps là. Nana et Nana, elle n'est pas musicienne, alisa te, aya te, amutu te. Na préféré kutu Marcosis ke Nana, mpo Marcosis ata joueur, ocomprendre? Marcosis moto akoyeba ata par rapport à Kistana ki joueur, oui, mais Nana te. Est ce que yo oyebi mwasi ya Félix Wazeko? Est ce que ana mwasi? Oh, aza na mwasi te. Ye nene. Nga ayoka nanga te. Eyebi kaka basi ba musicien mosusu, mais Félix nde nayoka te so azala na mwasi. Donc totika Ferre. Ayaki eza boso na politike, bayambaki ye mpo alobela Dynastie et non mpo alobela bavie privée ya baninga na ye mosusu. Non, il n'était pas là pour ça. Il n'était pas obligé. Déjà, moi, je lui félicite parce qu'il était intelligent. Déjà, moi, je vous félicite, papa Hervé, parce que aujourd'hui, la sagesse. Pour ce qui est, nana na papa Israël. So alors na nana. Mais maman ngai comme ebele. Oyebi nana ndenge nini, omonela ye wapi, boyebana. Ah bon, ça la ke bazaka na quartier latin. Kutu ntango Fally ana quartier latin, alobima na ye na Niki. Ferre oyeba nana te na période wana, po période wana Fally azalaki na Niki. Ferre ayebi Niki Menga, vai botuna oyebi Niki Menga. Soki awanganaki Niki Menga nde tonga tomona yango po alia fufu ya Niki Menga. Ozo comprendre? Eh, Niki mpe azalaka wana, so na Niki mo alingaka kamwa. Mais il n'est pas obligé oyeba nana. Peut-être parce que ntango nana azalaki da na Fally, nana ntango azali na Fally, ezalaki neti Fally azotriche Niki na nana ti. Donc grand prêtre mère ezalaki nde Niki ti, je te dis. Yoka, grand prêtre mère ezalaki nde, on s'en fout, wana mambo ya Fally. Grand prêtre mère ezalaki nde Niki ti, n'est-ce pas? Donc grand prêtre mère ezalaki nde Niki, yo oyeba nana nde. Nana ye, ntango ya longwe na ye quartier latin nde sikoyo bokobeta masolo banana. Wana Ferre Gola asu te. Donc aoblige oyeba nana te, nana Rebo te, nana Tshala Mwana te, nana aza Tatiana Cruz te, nana aza Lorette La Perle te, nana aza Barbara Kanam te. Nana aza kaka la femme de quelqu'un, c'est tout. Elle n'est rien de spécial. Femme légitime. Peu importe, c'est tout. C'est tout. Nous, on ne refuse pas. On a vu le photo. Tomoni nde nana libala na ye na Fally na katimini nde ezalaki. Toyebi ke ya femme légitime, mais papa va yebi ye te. Oh, papa va yebi te. Merci Tendresse. Merci Sayana. Évoluer na yo. Par rapport pe ya tosaka par rapport ya Mamba Ferre. OK. Kolobisanga mingi Mamba Ferre bayokasa na mutu afere. Tosala analyse kaka mpona Mamba sur ya mboka na biso. Bien sûr. Ferre Gola azalaki na préparatif ya émission oyo il fallait attaché de presse na ye Tracy Eleza amema ye. Mais Ferre Gola nayebi te atunaki nanu émission yango te ou soit déjà ayebaki ke azokende kosala émission songolo pakala. Tracy aye komema Ferre na émission ya concert na biso Grâce Temo oyo asalaka un dîner confidentiel, émission ya Grâce Temo confidentiel, ezala mpe émission moko kitoko, efongolaka mpe mambo ebele, peut-être bato ebele bayebaka te. Mais Tracy Eleza ayebi problème oyo Grâce Temo baza nango na Ferre Gola, mais andimi azwa Ferre Gola amema ye na émission. Yango bapesi. Est-ce que Ferre ayebaki te que Tracy azomeme pas Grâce to eza ke? Moi, je ne sais pas. Je sais pas. Moi, je ne sais pas, parce que déjà, comme je nauta oloba tout à l'heure, nga na nanga gauloise te, tu vois. Donc ma mosusu peut-être koyeba wana ndenge bakati nde nini tosala ebiselaki yango papa Hervé. Nga na nanga mpe bureau te, na nanga mpe ceinture te, mais selon nde tovanda mpe na babureau, selon nde biso bajournaliste tozalaka bacurieuse, tofongola matoi, papa Hervé ne savait pas que Tracy amemai pas Grâce. Mpo soki papa Hervé ayebaki ke Tracy amemai pas Grâce, mais papa Hervé alingaki ete, parce que Grâce Temo n'a jamais soutenu Hervé Gola. Il n'a jamais soutenu Hervé Gola. Il n'a jamais pris le temps à suivre le micro na ye boye po alobela mama papa Hervé. Asala ngo non te. Et puis nini nde ezala wana, ezalaka na bapublicité, ezalaka na baflash, eza lokola semaine oyo tokoyamba motu boye, ezalaka bongo ti ya papa Hervé tomoni yango te. Tracy basali ye bien nde basuspendre na ye mpo na trahison, mpo eza trahison. Celui qui mange avec mon ennemi n'est pas mon ami. Automatiquement, c'est mon ennemi. Grâce n'a jamais pris le temps. Il n'a jamais, elle a jamais, aloba, natalaki vidéo na ye moko boye, ezalaki na osokola no lolemo Grâce. Lolemo yango pembe, et puis caméra ngo ozwi yango tioka liboso elongo, ngai no baiser bembe toni. Hein? Grâce n'a jamais pris le temps ya soutenir papa Hervé. Grâce alobaki ngai atala émission na soutenaka Etienne, alobelaka Fally, alobelaka bato ya mission mosusu mpo yebi barelation oyo baza nango boye na boye na boye. Papa Hervé ya mokolo to yo déjà otenir balangage ya bongo. Est-ce que l'émission na oya? Oya te. Sikoyo lelo nde par rapport ya succès ya dynastie, balingi badiembela. Ozo comprendre? Alingi nde adiembela na succès ya dynastie mpo ayamba papa Hervé ozwi. Papa Hervé asali bien ndenge asuspendre Tracy mpo aza professionnel te. Ce n'est pas professionnel. Ce n'est pas professionnel. Bon, papa Hervé aza moto aza na confiance ya Tracy. Amelaka na Tracy, aliaka na Tracy, abinga Tracy ameme place ya mabe te. So nayebi soki presse lobi eza na on a tournage yango, il fallait que ça signaler faire. Écoute, osala émission. Kasi te, Tracy l'a pas fait. Donc Tracy asalaki on te po yeba ke papa akoboya. Sûrement il a dit, c'est dire que non, soki papa akomi sur place, akotya na 5, akosenge mwa bapardon, alors que papa Hervé bobosana te, ezala Fally, ezala Hervé Gola, ezala Héritier Wata, baa bamusicien monene ya minene na mboka oyo, ezala Fabrice Fabregas, tu comprends? Okobana omeme na loyenge bongo te, po ye naza na ana carnet yo kobengisa mpe papa Hervé boye, obengisi mpe Fally boye, biso ke non, totourne na 2024, omoni motema mabe que, mais non, il a son carnet, nyonso eza établi. Siko place wana nakenda kokondane ceinture ya Hervé Gola yango wana, po Fally oke bongo te, Fally otuna Wata otuna, ozo comprendre? Hervé peut-être que non, ana peut-être trop, trop, trop confiance ya bato na ye, peut-être ozoleka mingi wana, eza trahison. Tracy naza wana, ceinture, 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 fiston frappe. Tracy naza wana, ifava na 4 mois ata indéterminé. Asoutenaka mamba Ferre mingi na baréseaux sociaux, kokomelaka Ferre. Après biloko nyonso Ferre asalaka, motu mosusu loka ye aza te kuna na. Non, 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 arrête. Motu nyonso aza remplaçable, motu nyonso aza remplaçable. Faut pas dire que nani aza te, nani aza te. Tracy eleza ndenge ya Bazali déjà Tracy, déjà Tracy, non, déjà Tracy travaille très mal, po déjà komema papa Hervé na banzela bongo elakisi deya ke non, wana professionnel te. Longwa, pema, vanda. Mwana nyonso bagangelaka ye, so asali mabe bagangelaka ye. Mama mino mpo kopesa mpe minemi ya 2 mois, mais ozalaka mwana ye. So ye aza sûr kaka mwana papa Hervé aovanda yango, naoloba c'est pour yango naoloba boye. So ye aza sûr ke aza vraiment mwana Ferre Gola, aosali, akovanda, akozela kanda esila, mpo kanda eza mopaya, mpo ane mpe na raison mpe ya kosilika. Ayo raison osilika, Grâce, tika odiembela, tika kodiembela. Namoni depuis Panzu mpe aboya ye mpe epe aza akomaka yolela. Depuis Panzu aboya, mpe okomaka yolela, make-up makasi, mondo notya boye make-up niveau crayon. Grâce atiaka make-up, fallait pas. Mibali nyonso ya mbala ozala na ye te, et puis kozala yo ozalaki na ye te, mokili esila niveau ya libala. Oyebi soki na rapport sexuel kutu boye tozosangisa milimo bongo na libala, alliance moni sikoyo, mais c'est pas Tombe sikoyo ya kobo ya Panzo da boyaki. Baretombe ya bisangisa sangisa. Ndeti nini bisangisa sangisa? Eza bisangisa sangisa, yana koseka te. Neti nini asangisaka ye nini? Nyonso eza oloba te. Obombi. Po oke gauche boye, oke droite boye, emo oza na mwasi, emo oza na mobali, emo oza na bapede. Finalement yo oza na classe nini? Et puis tu oses dire que moi, écoute, écoute, on a, elle ose dire que non, moi je soutiens la musique congolaise. Toi, tu soutiens cette musique ya kozwa micro ya ofinga musicien? Eza kosoutenir musicien to eza koboma ye moral? Vraiment. Hervé Gola pendant 5 ans, so azalaki na esprit moral dur te, mais Hervé akobela mpe liboma, parce que biso toyebaki eloko papa Hervé azoprépare te. Dynastie yango lelo toyaka 16, mobali na ngai lelo yango ndeti akufa. Donc dynastie lelo tooli yango chaque jour. Nayesa bino, ngai nayebi banzembo yango presque nyonso. Na nanga gauloise te, mais lelo mpe so Fally abimisi mpe Tokos Gold, vu ke eyokani te, mais so na bino atiana mpe mayele na oyeba mpe banzembo yango nyonso, mpo Fally mpe a grand chanteur. Papa Hervé kuta ndimi Fally, mais Fally ondima papa Hervé te, mpo toyebani biso na biso bana Bandal, biso na biso bana ya mboka ngo nini, Maduda, ya mboka ngo ya Bandal bisengo kuna. Mais malgré tout baFally bazala ti lelo na se ya mai kuna. Abongisa, abongisa. Yo leka kuna, nga na toleka nzela na omona. Na niveau. Nga na toleka nzela na yo monani. De toutes les façons, wana eza makambo na bango, tosala analyse oyo ya makambo oyo, toboyi polémique. Tu vois, Grâce, tais-toi, ok, tais-toi, continue na yo kodefendre bato oyo odefendaka. Mpo nga lelo, ata soki Wata asali, asali eloko moko boye, so il s'agit na défendre Wata na cause na odefendre Wata, mais naa na ngai na part ya motu te. Mais bino bolakisa bato ke boza bato ya bato. Comme yo oza no mutu ya Fally, vanda no na Fally, makambo ya Ferre koloba te. Nga nde naza boye, naa nanga mutu mpe ya Ferre te. So papa va bêtise, so il s'agit na yo koloba na koloba, na nanga mpe mutu aFally te. So Tokos Gold ezwaki makasi na ngai, na olobela Tokos Gold, mais ezwi te, ezwi te. Ezwi te nana tata ekende olobela no Tokos Gold, salela no promotion ya Tokos Gold. Vike mi ange mi demo kutu na promotion ya makasi wate sa vandisa masolo. Yo sala no promotion ya Tokos Gold. Tokos Gold. Tosalela no promotion ya papa Mwela, obimisa babiloko na ye. Lobela mambo ya papa Mwela. Koloba no mambo ya papa Hervé te. Eza ye na site kapasi bafongola minoko na bango baloba mambo ya papa Hervé te. Na site ya besu. Leka question mosusu wana ezalaka flash. Site ya kapasi. Na yo mpe ofinga papa Hervé. Afinga papa Hervé te, bango baza parmi bato bagaulois balingaka te. Ok. Ozo comprendre? Ngai ntango nazalaki kosala epa Cynthia, onani naki osala pene miso oyo na nani na fiston frappe waisa yosala wapi oyo mpaka pasi akuna na osala te. Poni na yamba ye moko kapasi na émission, natunaki esa Ferre niveau bacommentaire bagaulois baya ofinge. Donc ye mpe na munoko na ye kombo a Ferre te. Nde mona grâce na munoko na kombo ya papa Hervé te, toboyi na biso. Nga na nanga partout, nalela wata neti nakufa, nalingaka Fabrice, nalandela mamu na ye, nalandela partout. Mais bino vike botalisa na bino déjà, bozwa na bino na baparti pris, bovanda na baparti pris na bino. Nini yango olingo yodiembela na succès? Pyromanie, dynastie troublé yango abi te na ye na to mosusu dédicace na. Bakopakata papa balobi yango ti bakopakata. Nga na tovanda mpe, ah, Hervé ya golosa boye poani misike ekufa ye boye na boye, mais lelo nga na toyebi ke oui, papa asali. Ça va. Alors na oboya yango. Mi ange mi démon yango wana. Wango koloba te wana fise. Papa mwana oyo na États-Unis na basomi na bagina. Nayebi so mwelo. Kofi Olomide na minute wana na Belgique omo nalobela motu nyonso na nanga libre na lokola bango te. Botika kotalisa munduki, botalisaka bamanduki wana mpo botangela yango te. Poso eza eloko mpena otangela bipa ya déontologie ya mosala, no ozala na parti pris te. Oyo aide culture te, bazo aide culture te. Merci Tendresse Pangu, Miss Lolo. Toza non toujours na plateau na nga, toujours évolué. Tomoni Kofi Olomide oyo aza bongo double king, aza susu trois fois king, oyo abimisa bongo bastar. Maître de double de mer. Abimisa bastar ebele. Komona ye lelo amemi bongo bajournaliste lokola Prince Bakali, bon séjour déjà na Bruxelles na Killer qui laisse mon vieux. Donc bafélicitation na bino na moko ya porte parole na ye na nkombo ya Rambo, amemi bango na poto mpona toujours kosala kaka mambo ya miziki ya mboka mpona ekende liboso. Oza mpe chroniqueur oyo évoluera mpe na mambo oyo esali yo nde nini ere omonaki Kofi Olomide amemi deux journalistes wana na poto mpona bakee kolobela mambo na ye? Déjà félicitations na bino filé mpo bino filé abali. Félicitations malgré tomoni bafoto, bafoto ekomi kobima, ozalaki na mutu boye, otiki okomi na mutu boye. Mais bon, eza na yo vraiment vie privée na yo, papa, continue non, mais sala na promotion ya mosala na yo, toyoka no mpe na musique. Tika no Fabrice tranquille. Mo nde Fabrice avandi wana, tika ye wana. Ezalika entre guillemets nafongolaki. Respect na papa yo moko oyemba maestro na. Wana kutu ezalaki nango gratitude est condamnable. Eza nango ka en passant wana, ezalaki nango eloko ya vite fait. Kofi Olomide déjà aza papa, donc mosala nyonso efutaka. Ozo comprendre? Même nasepeli na liloba moko Grâce alobaki, Grâce te alobaki lelo soki te na liloba moko aza moto bongo aza kaka mabe mabe mabe. Panzu moto asala ye mabe, aza kaka na bolamu na ye. Grâce alobaki asise makambo lelo aninga badodembela na dynastie, concentré noka dine moni dine anaka nde akano bongo kano tyano crayon kano bongo. Kano ta rouge à lèvres. Kano alobi mpe otika te ye make-up ne te mera jamais bon nde onuna mabe nde onuna makasi. Bon, Kofi Olomide, comme Grâce alobaki, mosala efutaka, mosala nyonso efutaka, efuti, bazomérite, bazomérite, bazomérite yango wana. Voilà, félicitations na bango parce que on a vu le fruit de leur travail, on a vu le fruit ya motoki na bango. Donc félicitations. Biso mpe bapetite toza wana, tolandaka lokolo malembe malembe. Mosala malamu. Bien sûr, bien sûr. Somo. Bien sûr. Donc c'est un peu ça, c'est un peu ça. Esalaki ndenge omoni bango Kofi Olomide? Ça fait plaisir, Sariana, ça fait très plaisir parce que na momonake bamusicien bakomi oconsidéré biso makasi, mo considération wana ekomi oya mpena makasi. Donc ça fait vraiment plaisir. Mais comment na Ken Piana aza motu oyo abanda kofinga Kofi kala, nabosani ke Kofi azalaki papa ya Fally. Ken Piana na aéroport kuna na Bruxelles, Kofi azokoya kosala émission na ye to mpe interview na ye, azokima na ye mpona bapolémique. Mais Ken azoluka toujours kaka créer polémique, mais Kofi azokima. Eza soni to eza sabotage ya musicien asali epai ya Ken Mpiana. A mérité ti. Mais déjà Kofi da akatela lingala ti. Ken Innoss'B alinga kuta abengani na conférence. Pourquoi koloba mingi, kofinga mutu nyonso? Ken aza mutu moko aza sans éducation. Papa Kofi, comprendre oye, Ken il n'a pas reçu d'éducation kuna. Place azalaki, masasi eleki te, matototototo tia koma a na kini, éducation eza te. Okondana na bino Ken Mpiana te, ata na ndenge bapoto nayebi ata kos'excuser te. Donc botika, mpo ye kutu nga na opréféré so nazali ye. Kofi opekise makelele a makelele te, mais azoya kaka toujours acréer polémique, atuna place bakali. Kofi. Poto ndenge nini, Kofi boye kosala nini na poto? Comprendre na yo, Kene aza moto ya makelele oyo ya manduki oyo bakota bamikusu bamikusu wana, bakadogo. Bakadogo bazalaka kimia te. Kene aa na ye kadogo, vie sourire, ye aa na ye lokolo pete, aza motu mpe ya chance. Yango wana bomona nde aza nde aza, mais aa na ye kadogo, bazalaka kaka agité, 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 lokola motu babaki ye pilipili. C'est normal, c'est normal. Merci beaucoup, tendance comme Miss Lolo. Merci. Komona makambo ya Mike Kalambai, tomoni elali nango, ezolobama lisusu te, parce que ye moko asalaki live, alingi te, azopekisa vraiment bato baloba. Mais Yvette Kalombo azoya toujours asalaka baanalyse to mpe baémission na nkombo ya Peniel, ke Peniel azobimisa Mike toujours mabe, azokosela Mike makambo, Peniel atika nkombo ya Mike na monoko na ye, tandis que ye moko Mike astoppe déjà makambo wana. Mais pourquoi Yvette? Moi, je ne comprends pas. Wana kojuge Peniel na mambo nyonso. Likambo wana mpena na ocomprendre esu te, parce que match ezalaki 1-1, Peniel asali live. Mike mpe aye arépliqué 1-1, match esili, esili. Nga sikoyo na minute oyo nakondane, nakondane ne bon, nakondane na papa Mike, Mike, Michael Jackson. Oh. Te, bazokangisa, bazokangisa, bazokangisa. Mama, pardon, pardon, bazokangisa. Bandeni okoma. Michael Jackson, pardon, bazokangisa, pardon, nga nalingi te. Akokamate, pardon. Mobali na ngai yebisi nga nalingi yo lisusu na mambo wana te, nalingi yo te. Yango nalobi lelo so naoya koloba, il faut na change ata mwa. Donc Michael Jackson. Michael Jackson, Mike Kalambai. Nga na minute oyo olobela nga Mike Kalambai te, nalobela nga kaka Michael Jackson, nalobela nga mpe Yvette Kalombo te, nalobela nga kaka Ndundu to Ngulu, nayebi te nabenge ndeni, mpo nalobela nga bango te, nalobela na mupenia Peniel, Yvette Kalombo. Michael Jackson. Ngulu to Ngulu ya pembe. Ndundu. Totyaka Ndundu, aza mpe mare na Ngulu. Ndundu, Ndundu, angulu mpe ya bien mpona kapela, bato baliaka angulu. A mama na nga, tika mama so amoni na nzela na opesa ngo te. Donc Ngulu na nani na Mupenya na Michael Jackson na na mama Maria, mama Majabu. Na mama Maria. Oui, elle aussi. Bokanga 4 kombo wana. Bon. Michael Jackson. Mama Mariam. Mama Mariama, Ndundu na Mupenya. Mupenya kutu kobenge Penye kwa elo te, osanga elo te. Ok. Bon. Déjà, Yvette Kalombo, tu es une femme comme Peniel. Moi, je te connais en étant une femme très intelligente. Je t'admire beaucoup. Beaucoup, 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 beaucoup qui ont aidé te yoyebi. Oyebi ofana na bato, oyebi kosolola, donc oza yo, oza tellement bien, olobaka bien, oza mayele, oza sage, tout ça, tout ça. Donc nakoyeba okozala mayele na yo, oyebi sagesse oyo oza nango. Peniel, c'est une femme comme toi. Mama ye, mama Maria wana, mama Tchapu, so matchapu, bafinga ye te, ye nani bafinga ye? Toboyi na biso te, Peniel a mal fait comme il a insulté les enfants et tout et tout, mais bafinga ye te, ye nani? YouTube oyo bafingaka bato nyonso, mpo nini yayeka bamona ngo grave mpo mama Machapu? Somo. Non, il veut tuer une femme comme Peniel. Mambo obimisana, ça fait mal. Bazalaki sous femme légitime. Mama ya bana. Son grand frère. Eh, mama ya bana. Sikoyo neti na place wana, nga na condamné ya Mike, ya Mike Jackson. Eh, ya Mike Jackson, il fallait normalement opekisa ntongo na mama esi esili moto esepeli nango, opekisa mpo baémission na yo etalami lokola liboma. Nga moko nasali émission na yambi invité, tosali 200 000 vues. Somo. Ozomona niveau baémission no ezosala, il faut oboma moto. Obengi allo, ngulu, tika makambo osala, akotika. Allo, zolo efongwama, oyo azalaka na Belgique kuna, tika pede wana, tika makambo osala, akotika, parce que c'est la mère de tes enfants. Ivete, na ozala mwasi, oyebi ndenge nini mwasi barespectaka ye à sa juste valeur. Ozo comprendre? Il faut respecter moninga à sa juste. Yo osala mabe te, yo osala mabe te. Azala mwasi ya libala nde toyoka. Yo osala bapartouze nde toyokaka. Mpo nini ya Peniel ke bolingo matsango likolo lokwa Peniel nde mokili mabe, mokili mobimba ye nde mutu mabe? Boni boye ko? Oh, Sariana, mpo nini ya Peniel baninga bamatonzi ya Peniel bozwi mabe na nga ya Sariana, ya cameraman, ya mobali na nga, ya mama ya biso, botiango na motu ya Peniel? Non, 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 non. Akomema poids ya ya mokili mobimba te. Botika ye. Pene nde aza na kraka maikala mbai, pene nde aza na ti lelo azalaka na bolingo ya Mike. Ozo comprendre? Pe mupene ti lelo azalaka na bolingo ya Mike. Yango wana omona bango mosusu asalaka. Mobali oyo adévierge yo, ata yo alobaki adévierge ye te, biso toyebi mambo wana te. Biso toloba oyo okutu pene aloba te, pene ye mpe mosusu. Toloba oyo toyeba depuis kala. Okopona mobali oyo adévierge yo, oyo abotisi yo bana, fo soki aboyi yo, obiki kobeliso liboma. So oza banerfs lokola Tendresse te boye, pene okobanda mpe obeli liboma mpe okati bilamba. Bolingo eza mabe, Sara. Bolingo esalisaka bato mabe. Jack akufa mpona bolingo ya Rose. Jésus akufa mpona bolingo na biso. Bolingo ebomisa. Omoni pene nde aza na alela ya Mike na ya koke omibidembika mpe omona boye nana peut-être komi mposa komidembika ye soki il faut nayindisa, il faut nayindisa. Siko façon nini oyindisa? Asali live, pene na liboma. So bokopodaki eki liboma ya Peniel nde booloba bino nyonso botika ye, bolanda ye te. Comme on dit, on répond les imbéciles par le silence. Comme on dit, on répond les têtes, olobaka nde bango mo balobaka. Toboyi na biso mpe kaka kopesa bango batort. Ozoka po tozala biso comme milieu du village, Sariana. Comme ye aza liboma, on répond les imbéciles par le silence. So omoni moto ya liboma obandi abandi kobamba mabanga, yo faut kima. Olie ozongisa mposo, ozongisi bopotali na ye, okomi na solo na ye ti yo mpo okomi liboma. Ozo comprendre? Voda profe nana tokanga na biso tokimi po ye aza liboma. Ata toexpliquer, acomprendre te. Comme bolobi ke Peniel acomprendre te, babimisi pene na subaka. Ese Ivete nde azala ye mpe azalaki kosuba? Surtout nde toyokaka ke basa baluba ya pembe ngba basubaka. Ese yo ozalaki kosuba na mbe? Ozalaki kosuba te. Ofingi pene azali bisuba. Oyo pene aza moyibi, mama ya soi-disant, mama ya soi-disant bana na bino, soi-disant yo leka ya Mike. Ngai soki yo, ngai na olobela mama ya Mike te. Ozo comprendre? Moi, soki yo na ozwa ta na ngai olobela mama ya Mike te, parce que ya Mike asungako te, ya Mike alingako te, ya Mike, ya Mike, ya Mike. Alingane te, alingaki te. So alingaka ye, menga kote machapu comme Vaseline machapu. Mama naboni nanga baporte nga plainte comme Vaseline, comme Vaseline machapu. Akotaka ngo kutu te, kutu baperiode ya Vaseline machapu, ye na Karine makambo, Iveti makambo, Iveti succès. Tomoni basara tola na majabu, bademer nyangi na majabu, bagarçon azolo efungwama ya. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Tika vie ya Mike. Pede era ye bazali na majabu. Tika vie ya Mike, sala vie na yo. So banza loba kodefendre, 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 yo nde moto ozomifingisa. Ozonga na sala tovandi avant totie mpenza caméra te, boye tosala analyse. Me yango Ivete nini yango kaka o akotelela Mike na Mike nini yango? Tu vois une personne qui t'aime, aolakisa yo, non, écoute, aolakisa yo kopêche eno koyela mbisi. Ozo comprendre? So yo oleki na biro ya Mike, apesi yo 200 dollars, alingi yo te. Mais soki abi toso nakoti na tie kuna, oza na biloko ebele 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 oyo kozwa plus que 200 dollars. Ozo comprendre? Ya Mike atikala olingi te. Toke sikoyo na cadre ya mama Maria, mais nani o mwasi Eric Mandala, mama Machapu. Machapu, mama Machapu, bafinga ete omoni mama Machapu nde aza na ayebi te, ye akangisaka bato bango, fo kotia bango na se. Mama Chapu bafinga ete ye nani? O Faci kutu baofinga ye. Eh. Nani Macron kutu aofingama eboka mama chapu. Oh. Mama chapu so yo na yo na internet ofingama na yo. Oloba ke oh Peniel ala na valeur morte na mama chapu. Valeur yango ya nini oh? Somo. Bon oyo bango basalaka okatimini mpo kaka nde Peniel bapublie yango. Oh, mpo oyo bango basalaka okatimini yango bapublie Peniel yango boloba mama valeur. Est-ce que Peniel alingaka bapublie na makasi? Toza mibali yango tokutana bango na mokili oyo baya mitema mabe nde baosala biso mama baosala biso. Ozo comprendre? Oh, oyo bando condamné Peniel mpo na bomona oyo mama Chapo asalaka na ya Mike bomona yango bomona yango te. Vu que ya Peniel bomoni yango live nde bolingi bokomisa yango grave. Ah, mama Chapo baofinga omoni YouTube ofingama na makasi. Okangisa biso nyonso parce que neti ngai nabima na mabele oyebi place na bimela eyebani te. Oyeba wapi? Nabima na mabele. Namoni na mokili. Papa, déjà conseil pour conclure si jango. Papa, pardon, pardon, pekisa bato na yo, batika mona bato tranquille. Tant que bango bazo finga ngai kaka, ye pe navandi yana, comme balobi ke mamu nyonso eza lokuta, oh imaginer na kangisa oyo na oyo epesa boye. Donc comme ça nalobi boye epesa bombe. Soki bombe wana eya lisusu. Moral na biso esali ekita neti nga na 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 temps oyoka ya Mike te. Mama. Na so na temps oyoka ye te. En tout cas pour l'instant na na temps oyoka lisusu te. Boti bopekisa, c'est la mère de tes enfants. Même si c'est une femme indigne, c'est quand même la mère de tes enfants. Yvette, tika Peniel tranquille. En étant folle. Maman, on n'était pas là. On n'était pas là, nous on est en train de dire ce qu'on est en train de voir. Tika na yo, tika na yo, tika na yo. Sala vie na yo, tika no kutu mambo ya Mike, ya Mike alinga na yo te. Ya Mike yo pe pekisa batu na yo bafinga mwasi na yo. Poto ke tozonga kaka mama bana yo. Wana bino kaka na bana. Ya Mike a mutema mabe. Poso ya Mike azaka mutema mabe te. Mais basalisaka mwana na wana test d'ADN te. Mwana ya mibale. Oh, c'est Zéon. So Zéon so nani na te. Mais basalisa nani test d'ADN te. Ezala Peniel, ezala ya Mike ba exposer bana déjà. N'importe qui akozwa micro na bandi kofingela bino bana. C'est pas normal. Ce n'est pas normal. Botikala bino, bokatana bino likambo po ezokendisa bato ba prison. Yvette Kalombo officiel. Pardon yaya. Continue kofinga Karine. Yo po lobaki Karine abotaka te, mais Karine tomoni na zemi. Non, nyonso yo mpo ozoloba totyango na doute. Totyango na doute. Karine mpe osala ba live te, Yvette mpe oyokana te. Karine aza na zemi. Azalaki na échographie. Bato ba succès esila, bato ba succès esila baza ebele, bato kokola basitaka page, banene ya kelokele, batikalaka ya bakombo. Batikalaka ya bakombo, tu comprends? Mpo na minute oyo madame asara tola. Non, yebiso. Madame ya YouTube eyaka nde Sarah Tola. Madame apitu mangaya. Non, yebiso. Ya bijou meta nde madame ya YouTube. Ye moko ya Michael Jackson alingi komona litaku te. So amoni ka mwa nsima mwa bosali bo. Sala boule. Ye wana oyo lokola mbwa amoni mokuwa. Penene nyonso na penene va kaka supporter. Asikota mpe libala mwa moke. Ozo comprendre nalembi botika ye tranquille. Nga mona na finge trop. Ekoki botika ya sa vie na ye. Yo mpe penene pemisa biso mpe. Pemisa biso mposo osali toluka mabe na oyo baluki eloka na plateau. Yo Nzambe ozwa kaka mobali mosusu. Nzambe akosunga yo oza nono jeune wana na parcours ya molai so ye asala na vie na ye. Pasteur de l'Est ozela na mobali ya bien. Yo kotie kaka bien na pasteur. Oh pene nzambe aloba pene na kobala te. Pene eza na esili. Eh bino banani botia point na vie ya Peniel. Wa banani. Oh. Somo. Botiaka mpe point na vie ya Karine. Karine abali, Karine azobota. Otosani banzambe te. Ozo comprendre? Ntango bato ya mokili balobi point nzambe afongola. Peniel, sois forte. Peniel, tika ba bêtise, kota hôpital psychiatrique balongola yo ba maladie ozala na yo na mutu, ozonga mutu, obokola bana na yo. Merci. E balobaka ke na YouTube madame ezalaka Karine Mokonzi. Karine babakisi Sarah Tola. Sarah Tola madame. Ok, baka mibale na ba madame na YouTube hein. Ah pona nga zela. Pona nga ba mibale. Grâce te mo a madame te. La madinga. Ah maman no pas madame. Non madame eza no mano. Sarah Tola. Karine Mokonzi. Oyo biso toyebi ndeni bazalaka na kimadame na bape Cynthia Kapash a madame. Nani? Cynthia Kapash. A madame te. A madame na YouTube akoma madame. Po ni madame po oza na chaîne. Ki madame oyo toloba wana na concept nini? Ya kozala mpe na entreprise na yo moko. Mais Kapash TV kasi evanda ti. Kapash TV mpenza eza Kapash evanda mpenza ma madame nde te. Ah, madame. Madame te. Ah, madame. Mais chaîne evanda. Ah, chaîne evanda. Mais ye moto ane madame. Te, ye moto ya madame te. Ana fillette. Ana mwa moke po madame nautomona kuta anniversaire na ye, joyeux anniversaire à madame Cynthia, a Cynthia Kapash. Oyo obenge madame. Par rapport te, par rapport nde toyelaka madame, madame yango ebimi bamwa madame na temps normal boye, madame kutu te. Ozo comprendre? Kapash TV evanda. Bana obenge madame ya kosala. Te, nano obenge Cynthia Kapashi major, madame Cynthia Kapashi major na barespect nyonso. Ntango nanosala epa na ye, nano obenge bongo. Et après lelo namoni afêter 41 ans na ye, joyeux anniversaire 41. 39 ans. 41 ans. Te, 39 ans. Oh, yo na biso 39 ans. Aza mwana 1986, moko na matisi akozala ba 34 35 ans. Oh. 41 ans, nga naomona na page moko yango wana te. Moko na matiseli ye. En tout cas, joyeux anniversaire ya Kapash TV, eh, madame ya Kapash TV. Ah. Kasi Oh, loba te, bango. te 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 te, non, loba, je parle pas d'une chose et son contraire. Aza madame ya Kapash TV, c'est-à-dire peut-être bajo mystique. Kasi yango aza mpe madame na YouTube. Ah, oyo baza te. Te, Kapash kutu, ah, elle se respecte peut-être na ndenge bavi na ye, abombaka bombaka na loloko mwa mpuku moko boye, mais ana mpe na bamamu ebele ebele. Aboma nde bamoto na ndenge ba YouTube, aboma nde mamu na bandenge likolo neti nde navandi boso nabimisaka mambo ya Cynthia bombe. Somo. Sikoyo na obimisa na nga te mpo ane na makambo te. Fize. Moni na préfère nabimisa na nga te makambo ya Mike Jackson. Somo. Te, ya ye ya na ye makambo te, aka makambo na chaîne na ye. Donc joyeux anniversaire 41 ans, sala mpo obala, obota, joyeux Oh, abota dama. anniversaire. Nayebi aza na edo. Doxa Deo. Doxa Deo, joyeux Mwana ya papa. anniversaire la mama Fabien de de Doxa, salobala. Abala Salobota. kala te. Yo opesaki mobali. Abala oke mpe poto na musicien moko bima, tobombi na musicien ameme. Nani yango wana totonga na nani? Kasi madame Cynthia Kapa. Ok, poto na nani? Musicien moko baomeme na Te, ye so alobaki ne poto, oke poto. Ateka bamatériel nyonso, abomi Kapash TV, akende poto. Te, ape na mbongo ebele, abonga. Yo munu bino bosaka na obonga. Abonga na mbongo ebele. Ala mike na ye. Azanga ba 200 na ye te, bafandi batindelaka ye lokola ndenge noka yo nde batindaka 100 $, nde mpe azwaka basa ba 200 $ na ye na YouTube na fin du mois, esangiseli mbongo, ayekamata, apesaka mobali. Fin de Ya l'émission. solo wana apesa mibali mbongo. Fin de l'émission. Abeta na mwa maso ye mpo osala kuna na chaîne, oyeba mamu ebele. Te. Apesa mibali mbongo. Ye te, sala na opesi makambo. Nabeta te lisolo ata ya Manike, nabeta te lisolo ya Manike de John. Toza nano mama Manike ya oyo eza somo, etoka mama. Te. Etoka. Te te te, nako eko nakovanda nalobela makambo ya ipekapeka te. Ah, Sara, nini yango naotoka boye? Oningi ozongisa. Naza na temps ovandela. Ah, Omoni, olela. naza na temps ya kovanda koloba makambo ya lipekapeka Ah, ya te. olela, ya Na kokanga. préféré nabeta ata lisolo na souhaité da joyeux anniversaire, asala bala, asala bakisa bana ebele ebele ebele, age ezokende. Il faut bota Mais bana. ménopause mpe ezelaka te. Te, aza na mwa moke, ano na 41 ans. 30, eyaka na ba 40, ba 45. Kasi 41 da ménopause. Ah, oh, aza 41 de abula. Donc, on a préféré, en ce moment, on a déjà parlé de ça, en ce moment, on a préféré tobeta ata lisolo ya Kede, qui est Cynthia. Tobeta ata lisolo ya cameraman na biso ya Bogara Mwindu. Gentil. Qui est Ok, yeah. Mais déjà, joyeux anniversaire, déjà, les kaki. Donc voilà, voilà, c'est tout. C'est tout ce que j'ai à dire. Merci Tendresse comme Miss Lolo. Rencontre ya pasteur de Les na Manique de John ezalaki pétage na pétage na émission wana. Kasi Mona bon, ndeni. bon, bale bato ba pétage. Ye kuna muta ba ye kuna muta ba moko babata Fally. Bango nyonso bato ya oh, Manika azongi nyonso Fally. Azongi ya Fally, atofinga fira biyo fira oyo ndeni. Ah, mama chérie, yo ozongi Fally. Ah, YouTube. Fally alinga meme poto to yango abi azonga. On sait jamais, baninga nyonso baokende. Monde bakoma. Avanda na ye. Poto kala. Avanda na ye kami te. Nde bamemi babia pasi komema ye. bakali. Babia komema mama bango poto, yo oyebi ti. Babia mama bango poto. Amema mama bango poto te, ndeni babia komema o poto, mama kolanda no mama te, mwana o makambo biso mo tosali promotion, omema poto onini, omema poto nde olobaka omema ye nzoko ese. erata nango kosa seke yo nde baomema po te pa prince babia bon babia moto prince ya lokuta akosaki ke prince amemaki sinzora mais héritier amemi seke aloba lokuta après kasi te kasi olobi ya kisi nzoka nde akosaka mais nzoka fiki akosi na ye pa kisi nzoka ezongeli ye babia omema nde ye na po kofi ayokela ata prince mawa atala ata na nde papa na ye babia ndongo abetaki azwa ye ata tinda ata mwana obi azwa ata maniki ameme eya miziki tika tozalaka na babia ti babia babia ayembaka bien, babia osala mama na carrière sans Kofi, sans Fally, sans nani, sans nani. Biso moko toza na biso moko toza wana tobetelaki Fally Ipupa, mais ça bouge pas, mais eyokana pe te. Esi remix wana, mama, ça fait kutu une année. Fally afinango buto to esala bino. Fally azalaka motema mabe, bolingi bakomela bino nde lettre. Ata mama ni momani. Bolingi baredigele bino. Maniki aza atana te, biso tosalele promotion ya ofinga biso. Sikoyo tosalela ye promotion. Nga na osalela Manike de John, mama pétage, mama na biso moko ya pétage. Nga na osalela babia promotion. Yo kosala no te, yo continue no kofinga. Nga na osalela promotion, babia opela na Kinshasa. Toza confiance alande te. Fally ngai soki totika makambo ya bato wana, mawa ya nini? Mawa na morgue, ça ne dit rien. Ça ne dit rien. Ngai nayebisi babia vomie mutu oyo olakisa yo kopeshe ke mutu Fally azobenga apesa mbongo. Vomie alakisa abenga wana F victime, apesa makambo. Soki amemi wana F victime te, tomoni bango tosala. Sorry, asala remix ya nini oyo, ça bouge pas, mama na remix. Mais nayoki ça bouge pas, mutu mombo ekute epola nde eyokana, mais ya ye eyokana te. Eya nini? Foka asimba kisi to ndeni mpo ngongo eza. Mposa koma moto nsima. Te, wana bozwa bazwa mutu nanga te, wana mutu nanga wana bazwa talingaka kutu makambo wana te. Merci Tendresse, pour mot de la fin, quelques dédicaces na yo. Merci, en tout cas je transpire. J'espère que vous avez aimé, j'espère que vous avez adoré. Commentez, likez, je vous aime beaucoup. Je suis Tendresse Pambou. Je salue Montréal derrière la caméra, je connais pas le nom, Jordi. Je salue Kapas. Joyeux anniversaire encore, 41 ans, ma bougie. 41 bougies. Basi ndo kuna. Ne longwa. Ndo longwa na chaîne na ye. Po chaîne mpe abezala makambo. Makambo nini? Epesaka basi mabala. Nazali kuna, nazwi libala na nango, nazwa na Kapage. Nazwi yango kuna te. Bambongo, mbongo eza mbongo, eyaka ekendaka. Osa kutu na chaîne moko boyaka na deux abonnés, mais bozwi mpe mbongo koleka na Kapashi. Nini ka Kapashi? Neti club oyo ememi Prince Bakali lelo poto. Ah, sikoyo. Donc voilà, joyeux anniversaire, 41 ans, 42 ans, kala mingi te. Salango bien. En tout cas tozelaka libala, tozala wana mpona kosoutenir yo Kapashe. Tolingaka yo mingi, Cynthia. Merci. Wana tozalaki bongo na Tendresse Femme Ministre Lolo Mamutu alobi. J'espère bocomprendre yango. Merci na bino tous baabonnés ya Clé Bona. Lingaka bino mpo bozalazala pembeni na biso, bolingaka misala oyo biso tosalelaka bino, bolingaka mosala oyo votre présentatrice Sara Limbutela naturel mwana mongala asalelaka bino. Bocontinue toujours kos'abonner, boaime baémission, bopartage partout. Esengi bopartage, esala biso toujours kaka plaisir ya trop. Bozala wana toujours mpona biso, mpona kosalela biso kaka makambo. Bino mpe bosalela biso misala, biso mpe tosalela bino, tolukela bino bainvité, tolukela bino basujet, baactualité ya olobela. Bino mpe bozala kaka mpona kopartage baémission, kolike, kos'abonner surtout na Clé Boa. Esala biso vraiment plaisir ya trop. Ndenge bomonaka lokwa Paradis Secret de Londres as'abonna na Clé Boa, apartageaka baémission, ndenge bomonaka lokwa Junior Kabananga mosombi mapangu na banda aotemisa ba 8 niveau, ba 10 niveau na banda, eya na joueur moko te aza lokwa Junior Kabananga. Donc bajoueur nyonso botemi nga rigueur te. Exemple à suivre eza na waka epa Junior Kabananga, azotelemisa baimmeuble ya bandenge nyonso. Bandali mobimba etikali kaka moke ekoma lopango na ye, asomba nde bandali mobimba. Donc eza mamba solo wana aloba oza na tembe. Omoni na baquartier to eza na Bandali, Junior Kabananga aza na ba deux parcelle, deux parcelle na baquartier wana oyo eza na kati ya Bandali. So boza na tembe, oye na komi na Bandali, botuna, boyesa bino mapango nyonso Junior Kabananga osomba. Merci na bino tous baabonnés ya Clé Boa, boyemi bopartage baémission. Merci na équipe technique ya Clé Boa. Merci na ma patronne boss Lady Pichu Mangaya, le faiseur de star. Tomoni lelo Prince Bakali ake poto, lobi mpe ezala tour na nga Sara Limbutela na tisala mwana mongala, nga mpe na okotaka poto. Merci na bino, boyemi bopartage baémission. Bye bye.